Mokonzi abotami mpona yo, mpona nga, Noele. Mokonzi abotami, toyemba Noele. Noele, Mokonzi abotami mpona yo, mpona nga, Noele. Mokonzi abotami, toyemba Noele. Mokonzi abotami mpona yo, mpona nga, Noele. Mokonzi abotami, toyemba Noele. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu, tolingi topesa mwa liloba epai ya mama, mama conseiller direct. Biso bana Bumbu, bana na yo. Bumbu ezali commune oyo ekenda sango depuis toujours. Papa Fumwa Mbanza kutu apesa biso kombo Kinyumba ye nkundi yandi. Ntina wana ateyaki bana Bumbu kwanga moko ya Nzambe, kwanga moko ya libota. Seka ayebaki ete bana Bumbu balingi misala makasi, basalaka mosala makasi. Alors tozali na periode oyo bana Bumbu crise ekomi makasi, misala ekufi, pasi ekoti. Yango yango tosengi mama lobela biso epai ya papa mokonzi ya bule. Maladi ezali mingi, ba oyo bazalaki kosala makasi na Bumbu awa mingi basili kotika biso. Ba mosusu na ntina na bandako cher na Bumbu bakei koluka bandako bisika mosusu na bamonga fula banzele partout, bisika oyo mwa baterrain ezali facile mpona kotonga. Bumbu ndenge ezalaka na kala ezalaka lisusu ndenge ezalaka te. Posa na biso mama, senga na biso, tozali kosenga ete mama lobela biso, sengela biso po ete Bumbu oyo ya kala eyokana lisusu ndenge ebanda koyokana kala. Misala esili, ekufi, crise ekoti na bana na yo ya Bumbu. Yango mama, lelo bana Bumbu tozwi mokumba ya kotonga amphithéâtre, ya ko réfectionner amphithéâtre. Kasi misala na ntina na bozwi na biso ya moke tozali kokoka te. Yango tosengi mama bongisela biso likambo wana, fongolela biso tozwa ba moyen tosilisa amphithéâtre. Pamba te papa alobaki soki bosilisi amphithéâtre, nakoloba liloba na mwana nyonso ya Bumbu, nakopambola bino. Tolingi te lipamboli wana ekende na bato mosusu. Awa ezali destiné mpo na biso bana Bumbu. Mama bongisela biso tozwa yango. Ba chaise eza na Matadi, mais difficulté ekomi mpo na kodédouaner ba chaise wana, ekomi problème parce que tozalaki na dérogation. Dérogation esila, ezalaka lisusu te. Donc ndenge bikatili ezosengama na bacommune nyonso, ndenge mpe na Bumbu ezosengama, difficulté ekoti. Yango mama, ozali molobeli na biso, sengela biso po ete biso bana Bumbu tozala libéré na likambo wana. Po soki tosilisi misala amphithéâtre te, tozali lokola bato bakangami na basinga, donc tozali libéré te. Yango liloba tozalaki nango ya kopesa avant topesa mbote. Mais avant topesa mbote, tomoni bandeko na biso bana Kimbanguisme oye! Esengo te, esengo te! Tozali na libota esantu awa, tozali bana mapamboli. Yango tosengi bandeko na biso bana botelema, topesa bino mbote. Est-ce que Jetigi azali? Est-ce que Koreki azali? Kimbangisme oye! Eunwe! Embazie! Ebilumbu bya kulwe! Voilà, tokobongisa maboko. Topesa bandeko na biso mbote na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Mosantu, na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Merci. Sikawa bana Bumbu tobongama, tolingi totelemisa mama conseiller direct. Lelo nde enani yune kamata sikoyo lelo tokoloba kiese hein? Bumbo ye lelo tokoloba enani yune mama beto yune kamata kiese toyokani hein? Enani yune kamata kiese. Voilà, tolingi totelemisa mama conseil direct oyo akomeli biso, biso bana na ye ya Bumbu toyambi mama na esengo nyonso. Tosengi mama telemela biso, topesa yo mbote. Nzambe wa bokasi moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, Nzambe wa bokasi lala mokili mobimba. Toyembeli yo Tata Kimbangu, Nzambe wa bokasi. Moko te akokani na yo. Nzambe wa bokasi. Na liloba ya mama eningisi Satana na bato na ye bakomi na suka. Na liloba ya mama eningisi Satana na bato na ye bakomi na suka. Sikawa tobongisa maboko, topesa mama wa mabota mbote. Tata mokonzi abula yoka kuna na Yelusalemi ete na Bumbu mapata ekiti, mabele mati, fete ezali makasi. Topesa mama mbote na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Na kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Mosantu. Mama alingi koloba na biso bana Bumbu. Bana Bumbu ye! Lelo nde Kadia Mpemba alingi ko déranger biso. Mais est-ce qu'alongi? Akolonga jamais. Biso il faut toyoka maloba oyo mama amemeli biso ya molimo mpo ete esalisa biso. Toyokani eh? Biso toza bana ya nza mama na biso aye to aye te. Sikawa tovanda nie, tosengi mama conseiller direct pesa bana no maloba olendisa biso kondima kemba tolonga na mokolo ya suka. Topesi yo maloba mama. Tobondela. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mokolo monene na biso bana na bino le 26 mai 2024. Lobi Papa Mfumu wa Mbanza ezalaki mokolo na yo, tobengi yo Nkolo Yesu. Yo mwana Nzambe obotamaki kati na mitema na biso, elikya na biso bofandi libela kati na biso. Posa na biso tosalela bino na solo. Me moyini satana atiki biso te, toza na kobanga te po yo Nzambe okolongaka na yo kaka. Tango ekoki papa yaka koswana bana na yo, naza ya kokoka te. Naleki bango pe na eloko moko te Nzambe na ngai. Yaka pe koteya ngai moko po posa na biso tobikisama mokolo ya suka. Kimia tosengi kati na esika oyo ebandeli pe suka ya programme na biso, na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Bumbu oye! Oye! Bumbu oye! Oye! Bumbu oye! Oye, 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 commune pilote très forte qualité plus plus. Très forte qualité, c'est ça? Oui, maman. Plus plus. Plus plus. Eh ben dis donc, félicitations. Satana kolonga Nzambe te. Ya solo toyoki mateyi. Makambo ya koloba ezali na yango ebele. Kasi vu le temps na ba distance na biso na makambo ebele oyo ekangi biso ata moke tokozanga koloba te. Tata Molimo Santu oye! Oye! Tata Molimo Santu oye! Oye! Tata Molimo Santu oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola kaka ye kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka e. Ntango namoni micro eboyi nga nalobi lelo bana Bumbu eh, bakangi bino. Ah! Veille pe kaka après le 25 ya solo bateyaki biso lobi kitoko tobongwana. Bongo lelo bolingi kosala soki ndenge nini? Nga nalobi bolingi koyoka ngai te oboni. En tout Bumbu cas, oye! oye! Ya solo batata na bamama ya Bumbu natondisami na esengo. Na yawa me kamwa kala moke ndenge boyebi. Fo ezala na 2004. Bumbu c'était une force ndenge bino moko bolobi yango. Bumbu azalaki toujours premier, je me rappelle. Nabanzi tango wana mingi bozalaki, ba mosusu pe bazalaki nanu te. Bazali koteya biso mokolo na mokolo, ba tata na ba mama, lobi pe bateyaki biso. Na ba soiree bazali koteya biso. Na ba culte matinaux bazali koteya biso. Ba tata na ngai na ba mama na ngai, toyebaka kaka bipai touti. Ndenge natikaki ndako na ngai lelo ntango nabimi, nayebi makambo natikaki. Mais na minute nafandi awa, nakoyeba to nakoyeba te? Okoyeba te makambo nini eza koleka nsima na yo. Même oyo ekokomela yo na nzoto na yo, okoyeba te. Kasi Nzambe oyo akeli biso, ye moto akoyebaka sort ya moko moko. Totala mokili yango ndenge eningani. Mais lobi na fête ya monene oyo tozalaki na yango na France mpe, mais bamindele balobi le Christ est revenu le 25 mai. Bango mpe basalaki marche monene kuna na Paris. Mokonzi ya Russie, toyebi ye, ye mpe alobi ye Christ azali mutu mwindu. Le pape Jean Paul II alobi Nzambe avandi awa et Christ azali awa, plus précisément dans le nord de l'Angola. Nyonso wana ezali mpo na lokumu ya yo na ngai. Bato lokola bango bareconnaître que Nzambe azali en Afrique, ke Nkolo Yesu abotami awa to avandi awa. Batata na bamama, bongo biso bakolo likambo yango tolobi nini? Yango balobaki ete mokili ekoya epai ya yo na ngai. Mokolo wana ekozala ndenge nini? Mokonzi ya bule azali korappeler biso bacommandement, pamba te tozotambola mpenza malamu te ndenge oyo bango balingeli. Nzambe apesi condition na ye, alobi totika mabe, totambola malamu. Ya solo, biso bakimbangiste tozali na pasi ntango totalaka baninga mosusu baza kosala oyo eza na bango posa, bakosala makambo ya ndenge na ndenge, mais bozwi na bango ezali, kasi ya bango eza nango éphémère, ya biso ekotikala libela na libela. Eza boye te, eh? Oui. Tozala na patience. Patience, bandeko na ngai, eza eloko kitoko. Patience eza eloko ebikisaka mutu, mpo soki tozalaka na patience te, mbele biso bamosusu oyo pasi. Mais la patience eleki nyonso na botosi na ndako. Soki okotosaka tata na mama, okozwa mapamboli. Nalingaka kotosa mingi, nalingaka te bagangela ngai, nakobangaka makambo ya solo. Tozali bato, kasi nakobangaka mpe yango wana. Batata na bamama, tozala na bobangi ya Nzambe. Yango ezali ebandeli ya mayele. Mokili yango tomoni eseningani, tozomona kufa ndenge ekomi kati na mokili, bamaladi ya ndenge na ndenge. Kala toyebaki ba AVC te. Kala AVC eyalaki kaka na bato ya minene. Médicalement parlant, mpo nazalaka mpe munganga, moto oyo aza na monene na poids mingi, ya solo azalaka na baproblème ebele na nzoto. Mais lelo komona moto aza na ye moke asali AVC, aza hypertendu, makambo ebele. Mokili elakisi ete ebongwani. Yango wana tosala très attention. Baza kotinda biso mabondeli, tozala mpe na mabondeli makasi, mpo bisika yango tozali kokende, tokómi na bout du tunnel, etikali mosika te. Totala kaka, tokomona yango. Malgré tokondimaka te, on n'est pas sûr de nous, mais tozala sûr, mpo Nzambe na biso akosaka te. Nzambe na biso azali Nzambe ya bomoi. Nani ayebaka kimbangisi? Tomonanaka eloko pamba, mais lelo le respect ekoti na mutu nyonso. Oza kimbangiste, bato ya français, vous êtes kimbangiste? Oui, je suis kimbangiste. Bakomi kopesa biso kamwa respect parce que babandi kocomprendre. Mais eloko ezosala bango mpasi, oyo kaka esalaka yo na ngai mpasi, mibeko nde eleki mingi. Soki ozwi les 10 commandements oyo Moïse akendaki kozwa Les 12 préceptes ya biso ya lingomba, les interdits, toyebi yango yo na ngai mpo tokulaki, tozwaki baptême na lingomba. Toyebi pasi na biso ezalaka mpe facile te mpo na biso bana bilembo. Ndenge tozali awa, toza na bilembo yango wana tozali awa. Parce que papa Mfumu Ndongo Diangienda azalaki koloba, pour être kimbanguiste, il faut avoir une vocation. Mais moi je suppose comme on est là tous, donc toza na vocation wana. Parce que mbele tozali awa te, mbele tozowayawaya libanda lokola bandeko mosusu. Mais biso soki tozali awa, toza na vocation. Tozali na eloko moko oyo baninga bazali na yango te. Biso toza na Molimo Santo avandi kati na biso libela na libela. Nzambe akokosaka te. Biso tozala kaka makasi na mabondeli. Bapasi na biso ekosila to ekosila te? Ekosila. Nowele! Nowele! Pasi na biso ekosila kala mingi te. Nzambe akosilisa yango, tokosepela, tokokamwa. Tondimaka yango te, me ngai nandimaka. Parce que ntango papa Mfumu Longo ayebisaki nga makambo oyo nazalaka nango na motema na ngai, mama, tala mikolo ekoya, tala likambo boye, tala likambo boye, tala likambo boye. Me soki omoni boye, ayebaka tokomi pembeni. Nyonso elobama, namona to namona te? Omona. Namona yango, etikali kaka basini yango esi ebandi. Totikali mosika te. Zala kaka na kimia esika oyo ozali. Esika oyo totelemi, totelema kaka. Tala esengo toza nango. Ntango micro ekei, faki ebandi, nga nalobi ti 18 heures nakosepela mingi. Vraiment. Esengo makasi. Faki oye! Oye! Ceinture ya papa oye! Basali mosala monene na lingomba oye! Ah, faki bango baévangéliser na papa Mfumu Longo, bakenda pendant 3 mois, bakomi esika ata na 3 heures du matin. Ntango wana pasi eyelaki, bachômeur ebele, me lingomba ekendeki liboso na bakoko na biso, batata na biso basali basacrifice. Fluki wo, héritage du Saint-Esprit wo. Ayayayaya, jeteki oye, koreki oye, Oye! dirigeant oye, jejeki oye. Nabosani groupe, eh? Gaki. Gaki oye. Nani mosusu? Yelusalemi. Ah, Yelusalemi. Ah, nabosani wana, tokobosana te. Yelusalemi kukundanga nani? Tata Nzambi, Mfumu Yesu, Tata Mwanda Velela. Nabosani nani? Pied gauche. Gauche. Ah, ah, lingomba kitoko. Ah, lingomba ewuta na lola, ekita na mokili. Batata na bamama, tondimaka yango te. Lobi tomoni jeteki baange ntango mama Mwilu atikaka biso. Batata na bamama, lingomba oyo eza lingomba ya solo. Ntango wana nayebi te banani tozali awa bazalaka. Ngai namonaka baange baye koaccompagner mama Mwilu ti tozokende na défilé. Lingomba yango ya ndenge nini? Lingomba yango ya ndenge nini? Lingomba ya ntoma euta na lola o. Ndimbola, yoka ndimbola. Bato ya mokili bayebaka te o. Ndimbola, yoka ndimbola. Mokonzi ye moko, bandimi nde banjelu. Ndimbola, yoka ndimbola. Lolendo nde panga ekwesi bango. Bandimi na ye bakiti ose. Zala na maye. Lososola ye. Kimbangisme oye! Oye! Biso tozala kaka na mayele na biso, tokota na distraction te. Mokonzi ya bule alobi na bana ya Bumbu, bo renove nini? Amphithéâtre. Amphithéâtre. Hein? Ngeta maman. Tokosala to tokosala te. Tokosala. Nalobelaki botosi tout à l'heure, tozala bana botosi. Soki balobi tosala, tobangaka te. Lelo ozangi me lobi ata 500. Okozwa yango po participer po yo po ozwa mapamboli. Koloba te ke naza kaka na 500. Nyonso ezali mbongo na miso ya Tata Nzambe. Eza boye te eh? Eza boye. Yango wana tosala mosala wana s'il vous plaît bana ya Bumbu. Nayebaka bino vous étiez toujours parmi les trois premiers. Tango nazalaka na Bumbu, Bumbu azalaki makasi. Mais lelo nde nakoyeba Bumbu yango ya 2024 soki akoma ndenge nini. Bozali eh? Bumbu ye! Tozali to toza te? Koloba na kosala makambo boni? Mibale. Eh, nakotala yango lelo. Yango wana tokoloba mingi te. Mosala batindi biso tosala. 30 dollars na biso tomonaki misala yango esali. Tomonaki to tomonaki te? Tomonaki. Papa alobi na biso 50 dollars. Tokopesa to tokopesa te? Tokopesa. Lelo balobi to rénover amphithéâtre. Tokosala to tokosala te? Tokosala. Tozalaka na botosi. Tozalaka bana botosi, c'est très important. Nga soki balobi vanda, na vandi, telema, telema. Parce que Nzambe aza kotambusa biso, biso toza baaveugle. On n'est même pas des semi-voyants, mais des aveugles. Yango wana baza kotambusa biso, tozala bana na botosi. Tosala misala, toregretter eloko moko te. Nzambe akozalaka na niongo ya mutu te. Akozongisa to akozongisa te? Akozongisa. Asi azongisaki deja kala. Oyo etikali biso tozelaka yango nde etikali pamba te apesi biso souffle de vie. Eza boye te eh? Eza boye. Eh, grâce na ye tozwi pema, toza koloba même banzoto eza moke ya koningana, me apesi biso kamwa makasi oyo toyeli awa. Yango wana batata na ngai na bamama na ngai, tozala bana botosi, tosala misala. Biloko misato wana tonégliger yango te, me nyonso ezali englobe na bolingo. Soki oza na bolingo, kotosa Nzambe na yo. Oza na bolingo, okosala moninga no mabe te. Oza na bolingo, koyiba moninga na yo te. Yango wana biso toza bana bilembo, tosepelisa Nzambe na biso mpo ye mpe asepelisa biso. Oyo bateyi biso, tobomba mpe tosalela mpo mokolo ya suka tozwa kobikisama. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Amen. Bana Bumbu ye, tosepeli to tosepeli te? Ya solo, tozali bana mapamboli. Sikawa totonda maloba mosantu ya mama na biso apesi biso mokolo mwa lelo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Na nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Mosantu. na te. Mosala oyo ozali kosala ezali ya moto te, outa na yango na likolo, yango moyini yakosepela na te.